Liloba ya Nzambe bomo ya seko oya bakoko na biso ekotika la seko na kombo ya Nzakomba solo na kombo ya Nzambi mpungutulendo ya mbanza velela na kombo ya maweja nangila akonga mongali chemaunga mbunga pona mokili mobimba solo se solo lelo bomo mesano mukolo mwa misato mukolo ya sengo mukolo ya bakoko Nengelo ba manga poisa ete biso bilenge en kotomi bale tokotombo alokumu ya bakoko na biso ba yebaki Nzakomba solo to pesi pokwa elamu na libota mobimba ya liloba ya Nzambe ya bakoko biso mobimba zali koleka na kimia tokomaki awa na etando ya Egypte na 14h On a go bima na aéroport, ti to ya na hotel. Yango ezwa ki biso mwangonga bolimbisi parce que to la kaki déjà que le sambu na moyi. Mais to zwa ki ngonga vraiment te par rapport ya ba procédure ya transport pona ebi misabiso ti na esika o to zali awa na hotel esika to zo vanda. Donc to za awa en face ya fleuve Nil. To la ki sa yango na balcon na biso hotel. Soto sisi mate ya mukolo mwa lelo pona mutu nyonso aye ba ete to tambola ki peto la kaki ke to kita na Egypte donc to za sud na Senegal te kasi a to za lisko na Egypte to kota la ndenge lobi to kola mukela pona to takemba la moko pyramide ou bien vendredi donc entre lobi ou vendredi to kola to take par pyramide par rapport ya kobongisa déjà budget Oui, qu'on permettre et biso parce que kuna pe makamunyo soza payant ndenge to lobaki te ba arab ba utaka na azi ba ya awa ba okipe mabele ya bakoko na biso ya batu mwindu o bazalaka awa lelo ba vandeli pyramide ba komi ko exploiter yango kasi soki to tali ba kondi afrika mobimba ba beta makambo wana nyo sukara yango to lobaki tant que ba kokanisa pasho bakoko ba monaka te elingo lobaki ba koza pe na accès te ya fonctionnement Ya mboto bana manaka na biso mkola lelo to kobeta nan losambo ya alimentation des énergies par rapport ya mabele otonyati mabele ya koko nimikangadi mabele ya koko yangefara mabele ya bakoko na biso lo posomo indo bayaki awa na 4e siècle ye bandele ya mokili to pe na 400 ans Et bandele ya mokili balongwa ki forêt équatoriale na 1er siècle première année de notre ère ba bantu pona koya awa batambolaki na makolo balekaki kachopia pe bakiti kino na Egypte to pe Egypte et baye bavandi na mabele oyo basali existence ya 100 ans nde batongaki pyramide oyo tokende kuna lobby to pe le lendemain Ndokwa mvuluzi alobaye ke soki biso to botami to kanisi pasho bakoko bamonaki akotondisa biso na nguya pona toko kusamukano ya bilaka ya lobiko ya loposo moindo pona mutu mwindu nyosu abando kosepela na mulamu ya mubimba ya manso oye pesa melaka ye na Nzakomba solo. Eko za lesengo na baye bandimi zamba bakoko nzambia mpungu. Kembo na kati ya Kongo, elobaki bakoko, elobaki mvuluzi na Kongo ya bilenge. Eko za lesengo na baye bandimi zamba bakoko mvidi mukulu. Elobaki bakoko, elobaki mvuluzi na Kongo ya bilenge. Eko za lesengo na baye bandimi zamba bakoko Nzakomba. Kembo na kati ya Kongo, elobaki bakoko, elobaki mvuluzi na Kongo ya bilenge. Eko za lesengo na baye bandimi zamba bakoko maweja. Koza lesengo na baye bandimi nzamba bakoko maweja kembo na kati ya Kongo elobaki bakoko elobaki mvuluzi na Kongo ya bilenge mukwiza mvuluzi mupeve ya Kongo
Nabilenge, kimbangu kakuiza o. Mkuiza mvuluzi, mpeve ya Kongo. Nabilenge, kimbangu kakuiza o. Waye o, bana ya bilaka o. Waye o, bana ya bilaka o. Waye o, bana ya bilaka o. Bana ya bilaka. Kimbangu mobikisi, yalo poso moindo. Nakombo ya nzambe, nzambe ya mpungu ya velela. Kimbangu mobikisi, ya mokili mobimba. Nakombo ya nzambe, ole nkumunza kumba. E, waye o, bana ya bilaka o. Waye o, bana ya bilaka o. Waye o, bana ya bilaka o. Bana ya bilaka. Kimbangu alobaki, ye ya kozonga. Na mokili mobimba, na bilenge mesaje. Kimbangu alobaki, ye ya kozonga, na mokili mobimba, kimbangu azongi, waye o, bana ya bilaka o, waye o, bana ya bilaka o, waye o, bana ya bilaka o, bana ya bilaka. Bayaki na tembe po baka bola libota Kongo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Bayaki na tembe po baka bola loposo moindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzo, kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Christianisme ya kipo na kobebisa bomo twa baindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Protestant ya kipo na kokabola loposo moindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanjo, kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Maikariye ya kipo na kobebisa bomo twa baindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Izilame ya kipo na kokabola loposo moindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzo, kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Judaisme ya kipo na kokabola loposo moindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Joviste ya kipo na kobebisa bomo twa baindo, kimbanzi seleka sukisa makambo. Kimbanzo, kimbanzi imana matita nzambe seleka, mabelongwa aomboka ya Kongo. Totikala na bomo ya petwa sena kombwa nzambe, maloba kimbangu solwe kokisami. Toko zala na esengo sena mboka nzambe mokonzi. Toko yembela mvuluzi kimbangu jantungunwa. Kimbona nzambe kembo bakoko kembona bana ya Kongo. Toko yembela nzambe pungu tulendo yokabiso. Nzambe, nzambe ya ba mesaje. Nzambe, nzambe ya ba koko. Nzambe ya ba kongwa. Nzambe, nzambe ya ba koko. Toko zala nesengo sena mboka nzambe mokonzi. Toko yembela mvuluzi kimbangu jantungunwa. Kibona nzambe kemo bakoko kemo na bana ya Kongo. Toko yembela nzambe mvidi mukulu yo kabiso. Nzambe, nzambe ya ba mesaje. Nzambe, nzambe ya ba koko. Nzambe, nzambe ya ba kongwa. Nzambe, nzambe ya ba koko. Bakoko banyokwa makimingi. Pona lobi kwa baindo bilenge to telema pona tolanda bakoko ba mama to telema pona tolanda bakoko bakoko banyokwa mimingi pona lobi kwa baindo bilenge to telema pona tolanda bakoko bilenge
Totelema pona tolanda ba koko bangonde peve ya Congo lobi kwa mokili mobimba bilenge totelema pona tolanda kimbangu ba mama totelema pona tolanda ba koko bangonde bwanya mayele pona lobi kwa baindo bilenge totelema pona tolanda ba koko bilenge totelema pona tolanda kimbangu Kilumbu kwiza peva Kongo, banani ba mona yo, bandombe ba mona yo. Kilumbu kwiza banabilaka, banani ba mona yo, bandombe ba mona yo. Ya hike mbwanza mbekembo, banani ba mona yo, solo bandombe ba mona yo. Ya hike mbwanza mbekembo. Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba kimbangu banani ba mona yo bandombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba wanzile banani ba mona yo bandombe ba mona yo ya hike mbwanza mbekembo banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo Ya hike mbwanza mbekembo Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba nzinga banani ba mona yo Bandombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba mafuta banani ba mona yo Bandombe ba mona yo Ya hike mbwanza mbekembo Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo ya hike mbwanza mbekembo Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba kimpa vita banani ba mona yo bandombe ba mona yo Kilumbu kwiza ba make ba banani ba mona yo bandombe ba mona yo Ya hike mbwanza mbekembo Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo Ya hike mbwanza mbekembo Banani ba mona yo solo bandombe ba mona yo Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo Kilumbu kimosi kibeni soko lantima Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo Kilumbu kimosi kibeni sukula ntima Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ahilwe hengisi wa monao Yange sukula mavanga mame sukula mavanga mame Ahilwe hengisi wa monao Batoto mbangi muzulu mbangi Maoso matuvanga fumunza mbize imo Baka kababa nzila ngamfuluzi kimbangu kakwiza ko Kwiza kaka kwiza sambono fuluso Kembo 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 nzambia mpungu Kema siwa solwa Kembo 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 mvidi mukulu Kema osiwa solwa Zaya yoso kembe, zaya yoso kembe la baba bakwikila Muzambia pungu tulendo kongo Kembo, kembo, kembo ache maunga Kema osi wasolwa Telo tozo beta losambo ya alimentation des energies Losambo toke sala kuna na pyramide Ndenge to lakaki yangonde to zali kokokisa mokano pamba te to lobaki yango poisa ete bilaka ba koko na biso ekotelengana te pe ekopola te lokwa mayibona kati ya zamba kasi kozongisela biso mokano ya mobimba ya manso oto bungisaki solo se solo nzambe ya ba koko na biso nzakomba olenkumu onya shongo abanzoli nzambi mpungu tulendo ya mbanza velela To bele liyo nanti na ete o la mousa pe o matisa bokasi. Ya bo mo ipe bo moto na biso. Po na to sala o elinga ki yo wuta boye ina biso likolo onse. Bakoko na biso banso bonyo kwa maki po na kopesa biso yenda. To tombo la bisika bino bo sukela ki bo koma ki milimo po na
kokoti sabiso na bozindo ya mokili ya molimu pe ya musuni. Pona biso to yeba komi kamba liboso ya bomengo na biso. Pambate epesamela ki biso pona to sosola nini to kosala na yango lelo pe lobi. Bobate la biso liboso ya momekano ya lolenge nyonso. Pe o ezali koya liboso. Tokumisi pe totomboli kombo na nza komba ole nkumu likolo na nyonso pambate alinga ki biso yambo to yingela na kati ya mokili oyo tozali lelo. Okabela ki biso bo moto oyo tozali na yango moyi mwa lelo pona tokokisa mokano ya etinda na yo nza komba ole nkumu oye bombama na kati na biso. Kabela biso bomoi ya tango molai ya bovandi kati na mokili pona tokokisa mokano ya misala ya bomoto pe ya bomoi na biso pamba te oponaki bakoko na biso pamba te batondisamaki na bolingo ya kombo na yo ezanga suka. Matondo mingi nanza kombo ole nkumu pamba te omatisaki bokasi ya bomoto pe ya bomoi ya bakoko na biso. Yango wana basalaki manso oye lingaki yo nza kombo ole nkumu. Tobeleli bakoko nyonso ya mokili mobimba. Na kombo ya likunzi ya lobiko mvuluzi kimbangu ya ntungunu ya kialwenga. Na tina ete bomatisa bokasi ya bomo ipe bomoto na biso pona tobate la yenda. Ya mikumba nyonso botike la kibiso. Bopambo la biso na nyonso. Pamba te bonyo kwa maki pona biso bakitaye na bino to sepelisa bino na manso bolukela ki biso. Pamba te biso tozali bakitani ya suka otoye pona kotombola bisika bosukela ki. Pe kokengela boye ibolamu pe kolengela boye ibolamu ya bile kwe ibele. Matondo mingi na bakoko lwa biso pamba te bolati biso na nzoto mobimba. Pona tokende liboso na nyonso oyo ezali bolamu ya bomoto na biso. Pe tobuka minyololo nyonso ya badongola menso ekozongi saka biso sima butu pe moi. Pinzoli ya bakoko na biso etangaki pona biso tokangola mana nyonso. Elika na biso ya tango nyonso ezali bino bakoko bwa biso pambate bo tikaki bilembo ya solo pe ya nguya pona biso tokundola bosolo oyo ekolongola biso katna kidiba pona tokoba tokoma batu ya solo liboso ya baninga nyonso ya mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete bokolakisa biso bokasi ya nza komba ole nkumu oye bombama na kat na bino. Soki totosi mibeko ya etamboli na bino, botikela ki biso pona tomo na nzela. Soki totie matambe na biso na babisika, botika ki bilembo nde ekomatisa biso likolo na nyonso ya mabe oyo ebebisaka mokili tango nyonso. Kombo na nza komande nguya. Yakobik sabiso butupe na moyi etikala sebongo bongola meso mwene pona mokili mobimba totondo. Totondo pona bakoko na biso batikaki bilembo na nguya oyo ezali kotinda ngana oto sosola yango pe to simba bola mwana na maboko pona tobuka mobimba ya manso oyo bango balukaki ngana oyo to sepeana nza komba elongo totondo. Totondo pona biso moko bilenge nkoto mibale oyo tozali kokoba yenda na bisika bakoko basukelaki na tina ete totombola yango. Pe na bisika biso tokosukela bakitani mususu bakoyingela pona kokoba yenda ya kotombola bisika biso tokosukela totondo. Totondo pona bakitani oyo bakoya kokoba misala oyo biso tozali kotia bilembo to pe kotonga nzela. Na sima na biso na tina ete etikala libea na libela na mulongo ya bileko ya eleko na eleko pe ya bileko ebele totondo. Ezali esengo mingi moyi mwa lelo ndenge tokutani susu bomo mesano. Lelo tozolobela accomplissement ya bilaka ya mvuluzi kimbangu.
dans l'accomplissement bilaka mvulu skimbangu lelo eza mukolo mwami satu le 29 premier mois 2020 toza a na kati Egypte dans matéria o ezo leka mbala moko en direct na kati Egypte tolobi tozo lobela accomplissement bilaka mvulu skimbangu na kati accomplissement mvulu skimbangu esengeli ngana to sosola yango malamu ete mvulu skimbangu bakangaki na 1921 banda 1921 ti na 2021 o ezo ya a okoki sa centenaire sa 100 ans ya parcours o ya la kisaki bosolo na nza komba kasi badongola meso to pe ba mindele bazipaki bosolo wana bakoti biso potopoto pona kosisa biso bokasi kokotisa biso tembe natina ete to yina bakoko na biso kasi moyi mole lo tozali kotelenga na tozangi bae o bakobikisa biso tina ya mwana mvulusi kimbangu ayekati na biso alakisi polele ete pona tobika esengeli tozongisa elongi na biso pe ya bakoko pe to tombola misala na bango nde ekokangola biso ekofungola biso bizibeli ya bamabomba ami oyo chamaki pona bolamu ya bomoto na ngana oyo tozali lelo na kati ya centenaire ya mvulusi kimbangu tolobi ekozala na 2021 seke 2020 oyo tolobaki ezali dusu ya tonga misala nyonso ya mabe ekobima na mpwasa makambu tu bako yungula yango pe bokomona mupepe ndenge nini akobalola mokili oyo mbala mitano mpona bosembo ya kombo na nzambe elakisama mpwasa pe tososola banani batambolaki na bosolo ya baniza komba pe banani batyaki lokuta mpona mokili etelenga na moi mwa lelo ntina yango na kati ya makambo etali accomplissement ya bilaka ya mvulusi kimbangu tozolobela salaire ya tous les membres ya liloba ya nzambe dans le roi tozo kene na centenaire na 2021 biso tokolobela makambo etali salaire ya ba messager nyonso to pe ya ba membre nyonso ya liloba ya nzambe ba oyo bazali enregistré oza enregistré te aza na droit salaire te salaire eza proclamé na 2021 na 6e mois ya 2021 pona tous les membres oyo andimaki kobimisa bakoko nde balobaki ete bobimisa biso biso pe tokobimisa bino siko tozo kende pona bakoko wana babimisa ngana yo pamba te bayoki mawa na biso pinzoli na biso etangi ntango molai balimba kausa yango lolenge nzakomba akausaki pinzoli ya eleko ya pasi na bango salaire ya tous les membres ekoleka na lolenge nini 1 accomplissement ya bilaka ya bakoko na biso pe ya mvulusi kimbangu ekokokisama na centenaire ya mvulusi kimbangu na 2021 yango wana to promettre ba salaire na tous les membres enregistrés ya liloba na nzambe ya bakoko na biso na 6e mois 2021 matondo mingi na bakoko nyonso oyo basungaki misala ya bakoko pona kobimisa bakoko na biso bayebana na mpwasa na bosolo na bango pamba te bango balobaki yango polele ete tobimisa bango bango pe bakobimisa biso pona basalaire ekobanda kozala chaque mois pona bamambre nyonso bamambre simple o bazali sans activité administrative babanda kozwa 500 euros par personne par mois pona bakambi ya bitando to pe ya basiège nyonso babanda kozwa 750 euros par personne par mois pe bachargé ya ba département to pe bachargé ya misala nyonso oyo tokozala nango 444 département ya misala bango pe babanda kozwa 750 euros par mois ba administrateur to pe bachargé ya administration générale to pe ba administrateur général babanda kozwa 1000 euros par mois par personne kasi membre nyonso oyo a contribué à te na caisse ya liloba ya nzambe to bengi caisse de soutien pe caisse de projet avant azwa salaire na eta muto ko pesa accès ya ko banda ko pesa salaire to ko banda ko kata ba nyongo nyonso ya caisse de soutien pe ya caisse de projet soki esali moins ya salaire na yo wana okozwa reste ya mbongo no ekotikala kasi soki ezali likolo ya salaire na yo wana tokokata mbongo na salaire na yo ya 2 mois
to lance nomination ya mama Iselemeni Ikwemene na Suisse kuna na Zurich comme comptable général ya Kintuadi ya liloba ya Nzambe ya bakoko na biso akozala accompagné na ba superviseur pona kofuta ka batu nyonso kasi ba messager nyonso yedai na badara bazali na droit ya salaire kasi yambo bazwa salaire esengeli baleka na recyclage pona bakoma na même niveau d'évolution au biso to komi na yango awa libanda extérieur sauf ba messager enregistré oyo bakufa en exercice koko mangongele pe akobanda kozwa 1000 euros par mois kasi bambongo ya ba desenyon so bazali enregistré ekobanda kopesa ma epai ya basi na bango soki bazali na bana kasi babala te oya bala deja wana tokotia témoin ya un membre de la famille kasi utilisation tope dépense ya budget wana ekobanda kozala kontrole na administration générale pe tokobanda kozala na ba prime de fête ya bakoko na biso nyonso pamba te administration générale akobanda kopesa frais de fête na chaque membre enregistré avant 7 jours ya fête pona membre nyonso alengela manaka ya fête na libota na ye kasi pona frais ya ba fête nanu topesi date précise te d'ouverture. Cela veut dire moi mukio tringai to lobayangwana na mate ya lelo mutamta simba o to lobi parce que to lobi ke tozo ke suko na centenaire yamvulu skimbangu ekopesa biso accomplissement total ya lobayanguya vis-à-vis ya souffrance o bakoko banyo kwa maki avant to lobay déjà que na kati administration générale ba administrateur nyonso esengeli to lande la makamba présence soyez réunion administratif ezali ya général aux administrateurs au monique aux ana réunion te sala déjà signe na kati ya groupe administration pona ba côté absenté tope absenté kasi ba tia yo na justification parce que ba biloko ya nyonso to ba ndoko landela yango un administrateur amona na te na réunion administratif ça veut dire akozonga tope to kokote recyclage parce que azola nda formation mala mutesko lobby banani ba kokamba babaki likambo eza mutu mokote ezali ya mukili mobimba tina ngwana tolobaki ke ba responsable ya ba direction nyonso tout mutu na mutu asokipe na suivi ya responsabilité o epesa melaki tolobaki 1 chargé de programme soki toche message na kati ya groupe général o tobengi ilunga tope mangongele BFF esengeli kozwa rapé message wana ko tia ngo susu na groupe ya WhatsApp parce que na kati na biso eza bande ko susu baza na imote bazaka na WhatsApp ali ba message o to tia na imo na groupe ya ilunga pe ya mangongele BFF esengeli chargé de programme na relation publique basa la rapé suivi ya ko lansaka yango na niveau ya groupe ya WhatsApp général pona e permettra bato bazan ba imote ba yebaka etamboli ya continuité de programme autozo tambwana ngo ndenge moto lobaki bakambi ya bitando bazali ba administrateur chargé mais bazozo wa programme ezo uta na kati ya administration générale pona ko tambusa ka ba siège o bango bazali ko kamba na kati ya ba réunion na bango esengeli réunion na bango administratif esengeli boza vigilant tope vigilante pona ba présence parce que ba présence wa nyonso ya ngonde mtebando ko contrôler mutu na mutu par rapport ya formation nini oyoji parce que to fongoli makamba ba mobembo elingo bake ba mobembo ko yebele to ko panza mokili mumba pona to panza sangwela mu ya bakoko na biso to ko kende ba mutation to ko kende ba mission de service e ko zala na ba frais de mission e ko zala na makamu ndenge na ndenge et tant to bana makambo ana ba to bele ba bandoko welela mais to bandoko landela présence ya mutu na mutu vis-à-vis ya formation oyozwa ki parce que avant ba to kende mission de service topé ba kende mutation ya musala ba okota ba préparation ya ba leçon o ya administration to ko doté bango pona
bamilenge ya libela bazala déterminé pe bazala unifié na ba programme o e bango ba otambola nango kuna seke bato bando otambola teke otambolika na programme na yo mokote parce que lo banza même te ko bimisa frais de mission o e ko géré yo na etinda ya kopanza sango elamu ya nzamba bakoko to bakisaki na kata ba siège ba membre nyonso bando sala pe ba rotation ya ba prière topé ba rotation ba losambo esengeli biso nyonso toye ba losambo parce que makambo eza église ezaka teka ko ki pulu ka mutabando ko sambela biso nyonso otoza enregistré aux administrateurs aux administrateurs te esengeli ko cha molende ko yeba ba losambo to ko laxandeni ba rotation e bando ko salema to banda e rotation na administration générale bazo côté kuna ba présence banani bazo mona na banani ba mona te parce que so yo ebi losambo te comment to peso accès aucun des voyages. Tant que voyage au Kokosa Mbela, c'est comme ça, on a eu ça la coune zanin. Ça veut dire que nous avons une fois la dynamique, aïe, ba mobimba et makambo, nous avons tout. Peut-être que déjà que ceux qui un messager, un membre enregistré, à s'enregistrer, à Zuka numéro, à Matriki, la Vandi, à l'obité, à la Komikoko, mais à Zolandela, à Matéa privé, et à Lingo Bake. Tant que tu banda ko pesa bakse ya makambo ezwa liboso to kozong sabango na ba recyclage pona relaxa ke to koma e ba membre po to ye ko la makambo ba koko na biso to préparer nini o to relaxa ba to seke makambo to zo préparer ya monde to kote ya na Congo ya sika na Congo ya sika to kote ya Bible ete to kote ya Coran te to kote ya bokoko na biso ndenge lelo to zo classer dossier na réalité na yango pour nous préparer documentation autotique là-bas na biso bazay sou bazo baté na biso moko to ye basiko histoire parce que lelo so totali ba arabe baza fier na histoire na bango ya Mahomet ba chrétien baza fier na histoire na bango ya Abraham ya Bible ba autobenga judaïsme baza fier na histoire na bango ya Torah religion judaïsme religion Moïse ba bouddhiste baza fier na histoire na bango ba maïkariste baza fier na histoire na bango ba protestantisme baza fier na makamu na bango. Mais moi na mutu mwindo wa mokili mobimba azodiembe na masolo ya batu tala esika otobungisi bokasi na biso peto miloki ya mwanza mbe bakoko azali koloba na biso ete sengeli to sosola kibobiso pona to zwa bolamu ya mobimba ya manso o bakoko batikaki lokwa batikaki bilembo to bando kolanda batrasa ba bilembo wana ya mwende kozongisa biso banguya nyonso to perdaki pona tola tabo kasi sikoyo ya kolongola colonisation ya kolongola esclavagisme bitumba obiso to yenango ya ngwana ko boma masolo nyonso ya masonge ya demagogie o evandela biso ezipi mobimba ya bomoto na biso e che biso kat na kotelengana e kaboli nzoto na biso na nguya o esengela kito za nango pona to tambola kananza komba elongo lelo yo to zo tangsama ya misu to zangi babiki sipe to zangi ba oyo ba okausa biso ma ya misu kasi bakoko balobi ete soki toyebi bango na kombo anza komba solo pe na bosembo o nyonso batambolaki na yango nde bakozongisela biso mobimba ya nyonso. Donc voilà moi muke oyo biso tolingai toloba na mokolo ya lelo topesika espoir par rapport ya centenaire ya Mvuluski Mbangu ezoya na 2021 tolobaki mbongwana munene kosalama avant tokota 2021 na 2020 oyo makamu si munene kosalema eko liberaliser Afrique mobimba parce que mutu na mutu sikoyo akotelemela position net ya mobimba ya bomoto naye. Donc voilà moi muke otolobaki ya ngwana batu to se préparer na kati ya ba siège to relaxandeni ba rotation bando salama tolobaki bakambi ya ba siège bo sala ka ba rotation lo sambo le lo réunion mame tando sambeli to pe ta tete tando sambeli semaine wana to pe poso wana bo toko banda bo che pe secrétaire sambeli semaine wana kuna pe bo che disciplinaire sambeli semaine wana pe kuna bo che ba membre o bazali na ba responsabilité bo zocha rotation ya prière et pas à chaque membre pona toza déjà na attitude ya lo sambo to longo la frousse. Parce que soit toza ba administrateur ba kambi tozo legal to sambelate to koza na defo mune pe to koza na faillite to bando ko yoka soni nzoka nzambe ba yoka ka soni te ndenge to tsaki na administration kuna tozo kote ba formation auto sasko ya ba rotation parce que to li to koma na souka ya bilaka
poto banda sko musala oyo bakoko balobaki ke ngana otokoya donc so balakaki biso elingo bakye ba prometaki biso par rapport ke tokosa musala mo bwe poto démontrer nguya o bango bazaki nango à travers kombo nzakom donc polo mko alelo to suki wa to lobeli ba salaire ya ba membre to lobia ke membre nyo so ozana salaire nae ba messager na Kinshasa baza ba collègue to bo ya bangote bango pe bazana droit ba salaire mais avant bazo ba salaire na bango il faut ba kota ba recyclage pour na ba rattraper retard o bazali na yango ba koma na même niveau ya évolution na biso bato to za libanda wande sikoyo so ba ndimi recyclage to ko proclamer pe makambo etali ba salaire na bango mais na ba messager o ya Kinshasa à part batu o ba kufa en exercice o baza enregistré o messager to za loka na ya kufi en exercice numéro matricule na etikala to bande osa la famille na suivi soka tikaki mwasi na bana mbongo ne bande ko leka a partir numéro matricule na e mbongo wana e bande ko kende pa mwasi na e soko soto kuti mwasi wana bala mobali jamais to kopesa mwasi wana mbongo parce que abali déjà tant que abali soto pesa mbongo bande olia mbongo wana mobali na e yango to bike to bande pesa mbongo pona bana na mwasi o azaki mwasi ndeko na biso peut-être ndeko wana kufa ki na exercice so mwasi wana bala déjà to rejoa siko yo biso administration to zui membre a famille moko to tie wana comme témoin oyo abando ko zwa mbongo wana elongo na mwasi wana pona ba sala ka dépense ya ko soutenir bana parce que so to tie membre a famille témoin te mwasi wana olia mbongo na mbali na peut-être pe a ko kota makanti ya ko nyokola su bana nzoka mbongo wana zo bima par rapport ya musala o papa na bango a sala ki atika ke lembo na kata lilo ba nzambe soki mwasi azalaki mwasi ya messager abotaki na ete ça veut dire to pesa mbongo ya messager wana pa ya famille nae famille nae ne muta koye parce que ndeni boko ya kanisa ka mwasi na tamwa quelque chose parce que babotaki te to kwa babotaki te mwasi aobala mobali mususu aosa vi nae mwaye ba pesa mbongo ya mobali wana kufa ki na exercice ezate parce que azana mwana te mais ba ozala reconnu quand même to lakisa ba orientation ya ba programme ya mobimba ya mansondenge e kobanda kozala donc voilà moi mke otolignaito manyola par rapport ya musa na biso komo ke na suka bako balimba sepel sabiso par rapport ya souffrance nyo sotonyo kwami ya ko chaba makoki pona tobi misaba ngo ba ye bana lelo mokili eninga na batu ba bandoko luka vérité ya bokoko esike ezali pe vouloir ou pas batu bakoye ba vérité wana ba obwa ksa église l'église ko kufa to kota na église te poto kanga to boma to beta ba pasteur mais bandimi bandu ko vide kuna bazo kima parce que makambo bandu ko kuta na ngo kuna ba ko comprendre que ah kuna ezala ngo esika nzambe te ezali nde esika na soloka mais ba bata makinde na sima ya kombo na nzambe donc pona mukolo lelo to suki wana to zali vraiment fatigué mais to sali ka effort nde to loba ke mukolo mercredi et quand il y a vidité, et ali libella na libella, pour na biso nyonso, tozo beta lo sambo après tozo kende na balcon na biso, pour na to lak sabino, o tozo ko benga place tozali, tozali na, o tozo ko benga lokola fleuve Nil, fleuve Nil o boyo kaka, a tozo na balcon, tozo lak sa fleuve Nil, tozo lak sa fleuve Nil. On a mutunyo soit mona ke toza penda awa na fleuve Nil ewa na bozo mona to loba ke source a fleuve Nil e uta na Kivu donc place tozo vanda hotel tozo vanda balcon na biso yango yo toza face à face tozo za penda mpepe ya maya bakoko mpepe ana to tindike li pe ba ninga nyonso pona e kangola biso kat na passe parce que ba loba ke soki to kanisi bango bakotinde ya biso peve ya Congo ekotambola na bibale ekotsangisa nguya likolo na se ekozongisa ya biso mobimba ya manso oyo tozongisa tobungisaki ekozongisa ya biso mobimba ya bisengo ya bomoto bwa biso ekolongola pinzoli ya pasi nyonso tozali komona moyi mwa lelo tobeleli bino na kombo ya bakoko nyonso bavandaki na etando oyo toyebi yango malamu ete bautaki uta fore ngunda oyo tobengi équatorial na premier siècle première année 7 coups de tonnerre ya volcan betaki na Bukavu nde emotiva ki bakoko bapanzana ki basali occupation territoriale ya toute étendue de l'Afrique bakimi balava volcan ba misu bakiti na sia ba mai
na saba ngomba ba misuba matili kola ba ngomba nde ba misuba kende ko se retrouver na ba Butembo ba Bunya ba Maniema pays de sept volcans topé pays de grands lacs oyo lelo ezali ko ningisa mokili esika nzungu ya matière première evandi donc to se pe na ba koko na biso pambate batikela ki biso nyonso kombo na bango pe mupepe ya nguya na bango elata biso pona kofongwela biso bizibeli ya makoki nyonso oto bungisaki na tina ete moko na moko ayamba mapamboli ya kombo na nzambe na esengo nyonso pambate balobaki ete tozali kotelenga na pambate to bungisaki bosembo ya liloba ya nguya pe ya kombo na bango oyo batikelaki biso kasi lokolo atokutana na Mvulusi Kimbangu ayekati na biso esengeli to sepela na nzambe bakoko pe to tya bosembo ya kombo na ye par rapport ya principe na caractère Bilenge boya ye boya ye ba mama boya ye boya Sola bilenge boya koyoka bwanye uti na nzambe ba mama boya koyoka bwanye uti na nzambe Zamba tinda kimbangu na batata bapesi nzambe mokongolelwa ye na bilenge mangongele sango na motema lelwa ye na ba message sango na motema Tokumisaka Sengona motema Nzambe ampu tulendo Sengona motema Lelwa ye nabilenge mangongele Sengona motema Olenku munza komba Sengona motema Mvidi mukulu wa bankambwa Sengona motema Mama mama boya ye Boya ye Bilenge boya ye Boya Sola bilenge boya koyoka bwanye uti na nzambe ba mama boya koyoka bwanye uti na nzambe Zamba tinda kimbangu na batata bapesi nzambe mokongolelwa ye na bilenge mangongele sengwa na motema lelwa ye na ba message sengwa na motema matondo na bakoko sengwa na motema tokumisa ka nzambe sengwa na motema Nzambe ampungu tulendo esengwa na motema Matondo na bakoko esengwa na motema Toyembela kanzambe esengwa na motema Nzambe ampungu tulendo esengwa na motema Lelwa ye na bilenge mangongele esengwa na motema Ndenge katolobaki ete tozali elongo na kombo ya Nzakomba Muninga totambolaki na epe ye yokoko mumbito Tozana elongo azotika ngai te na bisika nyonso tozali ande sika tozovanda tolakisi yango poisa pona moko na moko ayeba ete mobembo ezali mulai toza kaka elongo na kombo ya nzambe mpungutule mbe mbanza velela tozomilengela il faut to paiement pona to préparer kokende pyramide lobby soki tokozana ba makoki ou bien vendredi mais au plus tard parce que mardi nde biso tozozonga Maroc Tolingaki to sala misala déjà lobby to ke de pyramide to taqué premier travail deuxième travail to taqué ngo vendredi après nde biso to kozonga donc to tala ndenge to kolamkela lobby nzamba bakoko azana biso elongo na kombo na ye pona mokili mobimba pona mukolo lelo to suki boye etika la sebongo bongola meso mwene pona mokili mobimba Ivulule numala shuma shangu shima yami Kafunga kami kimbangu ningi kukula yami Kimbangu walingile azea itela yanshi Yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami Ivulule numala shuma shangu shima yami Kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami Kimbangu walingile ngovile koka makeke Yuma yalingile kimbangu ningi kukula yami Malam vulule, chilamina chami malam, malam vulule wayo, chilamina chami malam, malam vulule, chilamina chami malam, malam vulule wayo, chilamina chami malam, ivulule numala, kimbangu ningi kukula yami, kimpavita walingi le mama nzinga ningi kukula yami, mama mafuta walingi le mama makeba nengo vile koka makeke, mama wanzile walingi le kongo ningi kukula yami. Malam vulule tilamina chami malam malam vulule wayo tilamina chami malam
Aïla tila mouila, mouvile koka makeke. Kimbangu walingile, kongo ningi kukula yami. Kimbangu walingile, kongo ngovile koka makeke. Yuma yalingile, kimbangu ningi kukula yami. Malam vulule, tila minachami mala. Malam vulule wayo, tila minachami mala. Solo se solo, nzambe abakoko na biso nzakombo ole nkumu. Onya shongo, abanzoli, nzambi pumutulendo ya mbanza velela. Tobele liyo natina ete ola musa pe omatisa bokasi ya bo mwoi pe bo moto wabiso. Pona tosala oye linga kiyo uta boye inabiso likolonse. Bokoma ki milimo pona kokoti sabiso na bozindo ya mokili ya molimo pe ya musuni. Pona biso toye ba komikamba liboso ya bomengo na biso pambate epe samela ki biso pona tososola nini tokosala na yango lelo na lobi butupe mwoi. Bokabela biso bobatela biso liboso ya momekano ya lolenge nyonso pe oyo ezali koya liboso tokumisi pe totomboli kombo na nzako maole nkumu likolo na nyonso pamba te alingaki biso yambo toyingela na mokili tozali moyi mwa lelo. Okabelaki biso bomoto oyo tozali na yango moyi mwa lelo mpona tokokisa mokano ya etinda na yo nzako mba ole nkumu oye bombama na kati na biso bato ya lelo. Kabela biso bomoi ya tango molai ya bovandi na biso kati na mokili pona tokokisa mokano ya misala ya bomoto pe ya bomoi na biso pamba te oponaki bakoko bwa biso pamba te batondisamaki na bolingo ya kombo na yo ezanga suka. Matondo mingi na nzako mba ole nkumu pamba te omatisa ki bokasi ya bomoto pe bomoi ya bakoko bwa biso yango wana basala ki nyonso elingaki nzako mba ole nkumu. Tobeleli bakoko nyonso ya mokili mobimba na kombo ya likunzi ya lobi Konvulus Kimbangu ya Ntumunu wa Kialwenga natina ete bamatisa bokasi ya bomoi pe bomoto na biso pona tobatela yenda ya mikumba nyonso botikela ki biso bopambola biso na nyonso pamba te bonyokwamaki pona biso bakitaye na bino tosepelisa bino na nyonso bolukaki pamba te biso tozali bakitani ya suka oto ye pona kotombola bisika bosukelaki pe kokengela pe kolengela boye bolamu ya bileko ebele. Matondo mingi na bakoko na biso pamba te bolati biso na nzoto mobimba pona tokende liboso na nyonso oyo etali bolamu ya bomoto na biso pe tobuka minyololo nyonso ya badongola meso ekozongisaka biso nsima butupe moyi. Pinzoli ya bakoko na biso etangaki pona biso tokangolama na nyonso elikya na biso ya tango nyonso ezali bino bakoko bwa biso pamba te botikaki bilembo ya solo pe ya nguya pona biso tokundola bosolo oyo ekolongola biso kati na kidiba pona tokoma bato ya solo liboso ya baninga nyonso ya mokili mobimba. Bolobaki yango polele ete bokolakisa biso bokasi na nzako mba ole nkumu oyo ebombama na kati na biso soki totosi mibeko ya etamboli na bino botikelaki biso pona tomona nzela soki totie matambe na bisika botikaki bilembo nde ekomatisa biso likolo na nyonso ya mabe oyo ebebisaka mokili pe bomoto na biso tango nyonso etikala se bongo bongola meso mwene mpona mokili mobimba liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko oboyi nzambe bakoko fimbu ya keke oboyi kolona nzala na libumu ntina yango tolobake nzala ekoya na mokili panda 25 ans nyonso ekokauka mpona mutu mwindo alongwa na kidiba alongwa na tembe ya koinyore bakoko na ye azongisa bondimi na ye oyo esika par rapport ya mobimba ya kiboyi ye mpona alata mobimba ya manso oyo nzako mba atindelaki aya kosala a na kati ya mokili totomboli kombo ya nzako mba likolo na nyonso pamba te azali nguya ya lobiko ya mokili mobimba etikala se bongo totondo totondo mpona Nvuluzi Kimbangu pe bakoko banso oyo bamikabaki mbeka mpona konyokwama mpona lobiko na ngai na yo bato ya lelo pe ya bileko ebele
totondo pona biso moko bana bilaka o tobotami pona to tombole sika bakoko na biso basukelaki totondo pona bakitani o bakoyingela sima na ngana yo na bisika biso tokosukela bango bakoyana musala ya kotombola pona kolengela esusu boye bolamu ya bakitani ya bakitani ya bakitani ya bileko ebele totombeli bakoko banso pokwa malamu na kombo ya Nzakomba.